Bandeko babolingo bino mokobo uti kolanda ndenge nini mwana mobali oyo oyo biso tozali kobenga ye kizengi ya Angleterre makambo nini awuti koloba boyoki bino moko oyo nyonso awuti koloba me sikoyo bandeko babolingo mwana mobali yango lokola alobi ete ye azali boga koleka Zakari Baba Baswe biso sikoyo tokofungolela bino dossier mpona kotalisa bino soki ya solo azali boga to azali koignore makambo ebele oyo ezali na bomoto ya nzoto oyo nzambe apesi ye ntango azali kofinga Zakari Baba Baswe alobi ete Zakari azali vilain eske ye azali kotala elongi na ye malamu bandeko botala kaka forme ya ye tata yango pole mukendi botala forme na ye elongi ya moto ndire azali na forme neti moto alingi kolela botala soki azali koloba ondire azali na minu ebele na monoko ondire olie ezala 32 dan ndenge nzambe apesa na bato ye balekisela ye nombre ya minu na monoko epui soki azali koloba tala ye na basonge na monoko na ye na basonge kote asuka basoi ekangamaka ye ondire abelaka masebi ondire azali na masebi nayebi te soki bato bayebi masebe botala kaka forme ya mbuma ya misu na ye mbuma miso ondire moto azali kokengela moto na lidusu ya kikoso bandeko tokoti sikoyo na kati na liboke ya makambo mpona koyebisa bino ndenge nini tata oyo azali koloba ete ye azali bogar me tokoyebisa bino bandeko babolingo tosalaki baankete na biso na oyo etali tata oyo na nkombo ya Albert Mukendi ntango tosali baankete na biso bandeko tokendeki kozwa ba information epai ya mwana mwasi moko boye Albert Mukendi alingaka kobima na mwana mwasi na wana me erataka me tokoyebisa bino ndenge nini likambo yango esalaka ete po erate bandeko babolingo ezalaka mokolo mosusu pole mukendi kaka kuna na Angleterre alingaka mwana mwasi moko bandeko bofungola matoi bolanda yango malamu nalingi likambo erate bino te ntango atye mwana mwasi wana litoi ndenge balobaka après une semaine baye kokutana lisusu na mwana mwasi wana mwana mwasi mpe asepelaki po ete abima na Albert Mukendi alors bayaki kosala nini bakei bafuti chambre esika bakendeki kofuta chambre bakomi kuna Albert Mukendi aye kozwa chance mwana mwasi apesi occasion Albert Mukendi ali aye mbanga ndenge biso ba jeune tolobaka to ambrase ye bandeko Albert Mukendi mwana mwasi wana alobi ondire moto amona nanu alie nanu mbanga ya mwasi te alobi modele aza kolia mbanga na ye ondire moto aza kolia babulu misato ya ba pomme de terre na kati ya monoko aza kolinga kotisa bambebo nyonso tu ya mwasi na kati ya monoko na ye ndeko mwasi oyo alobi ete modele oyo abandeli kolela ye mbanga wana mbebo pasi na ndenge ya kosakana te azolia mbanga ondire azolia maboke ya ba pomme de terre na kati na monoko azobenda mpenza mbanga na brutalité nyonso bandeko alors ke balobi ete ntango moto azali kosala to mwasi na mobali bazali kosambrasa nde na ndenge ya bolingo ezalaka na ndenge ya tendresse
Mais balobi Albert Mukende yebi eta tendresse te bandeko. Moi na moi ça le bi modèle azan ko lela embebo. On dirait akata e bambebo nyo son mère. Après moi na moi c'est yebi c'est le bité. Embrassing na ndenge moko ya malembe ndenge zoko sala wana bandini. Après bandeko toye ko kota siko na dossier ya mama ya likambo oyo ye azali koyebisa bino ete ye azali boga likambo te tondimeli yo pole Albert Mukendi ozali na yo boga tondimi me tika siko yo bato bayoka dossier oyo biso bato ya radio Zoumel 1000 tozwaki mpo na yo ntango mosusu yo okanisaki ete makambo yango ezali secret me esi ebimi deja toza nango na maboko bandeko mwana mwasi pe bino moko boyebi ete soki mwasi akomi deja na mposa azalanga pe motema moto moto mwana mwasi wana mbala moko alongoli bilamba atikeli bolumbu akei sikoyo na mbetu azali kozela ete nani aya Albert Mukendi bandeko bofungola matoi moto moko te aloba ete o babetise ekuti likambo babetise te ezali nde verite oyo tozali koyebisa bino tozali kofungolela bino mpona toyebisa bino ete bato mosusu ntango bayaka liboso ya kamera bazali koloba makambo bango bakanisaka ete neti bato mosusu bayebi makambo na bango te ntango mwana mwasi avandi na mbeto aza kozela ete Albert Mukendi aya po ete mwana mwasi mpo azalaki dans les besoins bandeko ntango Albert Mukendi alongoli bilamba azwi sikoyo bilamba na ye azali kolinga kokende kotia yango na eloko moko ezalaka neti sete kote ya porte mpo avandisa yango malamu mwana mwasi wana alobi boye ntango Albert Mukendi apesi mokongo azali kokende amoni na nsima ya mataku na ye mwa bapoil moko esali neti liboke chokola bandeko alobi chokola ya ndenge wana après atuni Albert Mukendi alobi tonton owuti kosumba mbala moko atali mwana mwasi abi te nga na sali besoin te tozali na tabi me tala na nini na nzoto na yo tala na nsima ndenge neti owuti kosumba mbala moko Albert Mukendi abi te ozoloba mpona bakulera bapoalo eza na nsima mwana mwasi abi me owuti kosala toilette abi te nazalaka bongo alobi siko azwi bapoil yango asali neti abendi yango kele bandeko kele mwana mwasi ayoki kele apres ntango amoni sikoyo Albert Mukendi akomi kopusana bandeko nzoto ya ye Albert Mukendi wana oyo ya bango ya mibali alobi ete nzoto yango courbure wana ndenge esala on dirait kaka rond-point ya ngaba alobi eloko yango ndenge etengamelako esala mpenza courbure neti rond-point ya ngaba apres na mwa eloko na bango ya mibali na mwa mutu nango wana ebimisa mwa litutu bandeko alobi soko otali forme ko ya nzoto ya mwana mobali ya Albert Mukendi obaye mwana mwasi alobi nazalaki mpenza na posa mokolo wana ko ntango kaka namoni banomali wana nyonso mwana mwasi alobi posa ekei ayebisi mbala moko Albert Mukendi alobi papa lata bilamba na yo naza suni na posa na yo te Albert Mukendi alingi asala neti akotisela ye esprit ko oyebi kaka bamakambo na bango ya bako mbata lokola esi ekotela bango neti na makila mbala moko koma yebisa mwana mwasi wana olingi osangana nanga oyebi teke ngai nazali autorité na kati ya Angleterre o oyebi teke nako kobetisa o fimbu mwana mwasi wana mpe alobi obetisa nani fimbu ngai mwana mwasi wana mpeko akotiseli ye esprit bandeko mwana mwasi wana alobi ete soko tali nzoto ya Albert Mukendi bandeko en tout cas semblable ko tozoloba yango mpenza na ndenge ya solo balobi ete
elongi e tango mosusu ateza na ba defaut ça va mais balobi côté ya nzoto ya mibali ba kela e marbe alobi boy eloko na ye ya mibali bolanda bande ko balobi eloko na ye ya mibali donc e bande la côté ya mutolu olienza la côté normal e vande la côté normal denge ba nzoto ya mibali ezala ka non. Mais et bande la côté à Mutolu. Moi na moi c'est le dire moni makambo moko impossible. Mais tala lelo azali ko eli bosso ya caméra pendant que la xayete yenda azali bongara. Ah! Bandeko. Et bongi mala moi. Ba sala ta mokolo mosusu. Émission moko boye ko ba longola yata bilamba li bosso ya caméra bandeko. Kele ndingo na balobi ke bato bele ba ko ganga. Balobi bato ba ko ganga. Bandeko, mwana mobali ko, li, talaga ga yo mwana mobali mobimba. Kote ya mataku, li moke ya mapual penda malobi ya taku tu makaku po. Makaku, azandenge wanate. Li moke ya mapual, epwe sala chokola. Bandeko, o soko tali okanisi ete muta uti ko sumba me, forme ya salite. Vraiment, ezali pasipe mawa. Papa Roger n'a pas si yo maloba.